Mbote lisusu bandeko balandi yato komo wapi esengoze ya biso ndenge to mesala kokutana kosola masolo ya mboka kosola masolo ekolo na biso Congo ekokende ndenge nini tokolamuka pe ndenge nini touti pe kolekisa le 17 mai le 17 mai to kobeta masolo le 17 mai bandeko na biso akenge to biso to kosepelaka na kenge kuna ba kolela ba yebi makamuni elekaka le 17 mai masolo le 17 mai otango to kobeta kayango Kishasa pe bandeko mususu lokola bazaba victime comme to kobeta masolo ya mboka lelo oyo na beta to kobeta masolo ba syndicaliste ba kenda sango ba syndicaliste pe mususu batindika batu ba travailler to kende na molongo boke sina libulu ya tindiki bino bangos délégation yo ba syndicaliste bazongi sima mais lelo to ko la masolo ya ba prime ya ba syndicaliste oyo baza bongo na côté ya santé to kotanga bongo syndicat national des professionnels licenciés maîtrise et docteur en thèse à sciences de santé oyo ezaka bongo na mukuse synapse en sigle oyo eza bongo dirigé par le président Fidèle Boyo et Kangu to na bandeko nini boyo kosala la plateau na biso boyo ko remercier mokonzi mboka to likambo mususu ekwa isusu kuna Bona na boke binyosu nini tokoloba lelo oyo na bayimboka na biso tokobanda ko na papa ya suka papa mbote papa mbote donc tu ba kombo na yo toza sino awezali nini nga nazali membre ya syndicat oyo tukotanga wana nazali administrateur gestionnaire nasalaka na secrétariat général naza membre ya chargé de communication ya syndicat. Ok papa ngana mi bengi Sergien Kibondo Mari na uti na Kindu na za président ya syndicat ya Manyema. Ok mama ngai kombo na ngai Esika Pauline Olga nazali data manager ya syndicat na biso oyo donc naza ko la secrétaire ande mona simbi ordinateur pour tous les gens oyo nyonso baza ya bien te ou bien bien pour tout garder pour nous contrôler bateau nyonso baza ko kota na kati ya syndicat. Ok maman merci nga kombo na ngai eza Jackie Bomelaenga nga na uti na province ya Chopo pasi eleki biso mingi tozwaka bosolo te na côté ya santé pendant que toza ba licencié nde toye lokola syndicat national esalaki musukusuku président lobaki kino bako répondre biso nde toye ko représenter province na biso na Kinshasa totala pe bona mboka na biso na côté ya Chopo. Ok bandeko bazana ko pesa tamambo nde bandeko na biso ya Chopo en tout cas bandeko langa ya Chopo la lingi bango mingi la lutte continue mais ensemble nous allons vaincre. Ok merci papa bakongolais nyonso na pesi bino mbote bisika kani bozwani mpe boza kolanda biso nga na bengami na kombo ya Jean Fidèle Boyo Ekangu naza mokambi ya syndicat national des professionnels licenciés maîtrise docteur à thèse ancien de santé synapse en sigle nde tozwami awa kapona lokumo pe pona mosala ya mboka. Ok bandeko tango ko beta masolo wana bongo sans santé sans bino même nga ona ko lobao na ko za place na zawate binonde boza parmi batwali boso basimbike moto azala malamu abapi malamu na ndako na ya tamula malamu na mutuka même na musala nyonso ndeko mokonza mboka yambaki bino to mona ki bosaki ba marche awa to ko yeba suite ndenge mokonza mboka yambaki bino bozo ki ba prime na bino to ndenge ni na liyu koloba na beaucoup ndenge nini likambo eza koleka na mo babengi na français le 6 mars 2019 na sanja misato mokolo ya motoba ya mbula oyo directeur de cabinet ya chef de l'état mwana mboka Vital Kamerhe soki toko kotanga kombo po bayebi te bayeba ayambaki biso na kombo ya chef de l'état na mokolo wana azwaki mitindo ya kope komela ministre ya budget koloba ete na kombo ya chef de l'état apesa biso biyano bilongo bani elingi oloba ete apesa biso prime de risque na biso nde tobandaki kosenga ministre ya budget
ministre d'état ministre budget nde na lopoto baza kobenga ye amonaki ete motuna anakoyanola ye moko te asangisaki baministre mosusu misato na ye ekoma ministre mine elingi oloba ministre ya budget, ministre ya fonction publique, ministre ya finance, ministre ya santé, bango nyonso na biso tosanganaki na réunion ya interministérielle ezalaki na date ya le 21 mars 2019. Na kati ya réunion wana esangisi baministre ya minene wana balobelaki ka likambo na biso pamba te ezalaki instruction eutaki pa mokonzi ya mboka. Bamanyoli cahier de charge na biso ezalaki na bapoint motoba. Na 6 points wana balongoli 5 balobi tozwi priorité moko bareteni yango o babengi priorité point ezalaki ya prime de risque. Na prime de risque wana ezalaki na 2 volets. Na motu na prime de risque volet ya liboso tosengaki bafuta biso lolenge moko bazofuta baninga na biso ba pharmacien na ba chirurgien dentiste parce que uta na suka mbulo eleki ba matiselaki bango prime mais biso batiki biso na se et pourtant to banai kozwa biso nyonso lolenge moko. Et volet ya liboso tosengaki yango wana volet ya mbale tosengaki bapesa pe bandeko na biso basalaka na biso bazwaka prime de risque te depuis 2013 ti lelo bamosusu pe bazobakisamaka bazopesa bango te nde yango ezalaki retenu oyo endimamaki devant ba 4 ministres wana ba expert na bango. Tosalaki pe ndeko tosali oyo babengi ba impact budgétaire. Budget asali ba calcul ya misolo esengeli na misolo boni po ete gouvernement abakisela biso kaka na mokolo wana ntango tosilisi oyo babengi impact budgétaire tokomi na etape ya misolo wana ekozwama wapi. Budget alobi ngai nakozwa misolo te mais il faut mokonzi ya mboka ye moto atindaki ayebisangaki kota na libenga boye na poche boye pesa bango mbongo na bango. So to bi oui eza mabete so ezaka po na motuna ana OK tozongisa motuna pa mokonzi ya mboka po apesa yo o babengi autorisation ya ba dépenses budgétaires. Nde tokomaki wana tokomi wapi tokomi wana uta mokolo wana babandi ko bozela mosika te bayambi pe bandeko na biso asala na biso ba mexe bayambi pe bango tango basangisi ba dossier nyonso mbale wana boyi bakoyanula biso nyonso na nzela moko. Nde lokola biso ya biso esalemaki na réunion interministérielle ya ba mexe basala yango na atelier biso eza malamu tozela biso nyonso biyano mais tala na mwa kana poso oyo na bandela poso ekomi ono ba mexe basi balinye bango bakozwa mosolo mais biso basa biso pré atelier tokota na atelier na bandeko mosusu oyo bayambama te na mokonzi basangisi biso nyonso no bayambama te na biso basala okola ba atelier biso te eza bongo te biso motuna biso basi basala yango bayanola yango ti ekoma na budget ba ministre bavandela yango kokensu na atelier ndenge ni décision question o bayanoli na ba ministre na réunion gouvernementale bozongisa yango lisusu na atelier te wana eza baoyo bayambamaki te baoyo mokonzi ayambaki bango te nde bakokende atelier mpo bayeba sikisiki likambo na bango lolenge moko basalaki mpo na bamexe mais biso oyo motuna na biso ezwaki biyano esalemaki na réunion interministérielle tokokende atelier te toza nde kozela mokonzi ya mboka ayebisa ministre ya budget apesa biso mosolo nde tolito na poso oyo tolobi te réponse yango tozwi yango nano te mpo toyoki eke batie bamexe bakofuta bango mais biso eske mokonzi ya mboka apesaki motindo wana ou bien apesaki te nde tolobi na programme na biso na mokolo ya mibale awa na nsima ya lundi donc mardi ozala le 21 le mardi mercredi jeudi mikolo misato wana biso tongo pokwa tozala devant palais de la nation na bureau ya mokonzi ya mboka tokutana na ye ou bien tokutana directeur du cabinet na ye apesa biso se eyano moko toba tokomi wapi est-ce que budget akofuta biso ou bien akofuta biso te po makambo yoso ese salimaka so pe makambo mike ezali ayebisa biso pour que to longola makambo yango bafuta basali nde biso tolobi te il faut toloba esika ni tokomi toleki awa koyebisa peuple ete na basali nyonso oyo baza na syndicat na biso bavanda kimia toza kobundana biso nyonso tokokende biso nyonso te po eza grève te baoyo baza na horaire ya service
bakosala misala na bango mardi mercredi jeudi bao baza na ba repos na ba congé ou bien bao bakosala mosala na butu bakoya na biso na moi tokozala devant palais de la nation biso nyonso toza libre toza na ngonga tokozala kuna totu na mokonzi ya mboka tokomi wapi. Ok, tokomi wapi toyeba syndicat na bino bamambo na bino na domaine oyo ya santé bino bosalaka vraiment mosala nini mpo bakonge bayeba epa na biso na syndicat na biso esangisi mingango babengi bainfirmier mais ni basangisi bainfirmier basangisi administrateur gestionnaire basangisi nutritionniste basangisi bato ya radiologie et puis basangisi orientation mingi oyo ya santé en dehors ya pharmacien en dehors ya chirurgien dentiste en dehors ya médecin vétérinaire en dehors ya médecin généraliste. Bon, les restes basés pas na biso mais à condition kaka dimension ya diplôme bandi na licence. Tous assez licencié ou bien bon basali maîtrise ou bien bon baza docteur na thèse. Ça y na université ba bengi bango ba professeur. OK, est-ce que syndicat na bino eza bongo na mikanda nyonso oya l'état congolais et fonctionnaire yenge bene mbeko ya l'état to boko ya kaka na sima ba syndicat onande boko ko sima makambo susu. Po makambo boko lo ba to monanga mo ebele. Oko le baka syndicat, tant que syndicat vraiment on va médecin, ba infirmier, na ba mécanicien ba ça connait na carte. Tant que ba vérifier de la monnaie que syndicat na biso na mwanya munya na carte ne ba tino ko passer ton ndenge ne ndeko na ngai. Syndicat na biso eza en bonne et difforme eza pe na mikanda ya l'état. Na to de ka numéro enregistrement national ba bengi F92. Na niveau ya ministère ya justice secrétariat référence soko ningo location dossier na biso okokuta on 33 F92 3 numéro 33.631 toza enregistré na ministère ya justice numéro référence yango wana yango eza bongo te likambo ezali eza nini eza bato baza kotia nyamu motema mabe mais to bino bokendeki bosolo na directeur de cabinet mokonzi mboka ndeko Vital Kamerhe o ba congolais benga pacificateur bosololi ali bokende et pas ministre budget ministre bosololi bofandi boni bonja bobimiso communauté bokende boye bokumo zo chef de l'état il faut zonga na ba porte ya bandeko yo mokonzi cabinet mokonzi mboka etinaki bino ministre ya finance na budget botuna bango awo sto sile na mokonzi mboka batneki mpe pa na bino boni mission so tile ko bimate bozo pa ministre ya budget na finance bayeba likambo ezali boye likambo na biso so tokoti na bodindo malade na biso était pas ministre ya santé Olilunga na mbula oyo diba mbula oyo ya bandi tina même mbula oyo na ligne budgétaire ya ba dépense ya mboka biso tozali te bata budget sur place na réunion wana ba monisa ite na kati ya ba ligne ya dépense ya mboka catégorie na biso eza prévité mais parce que eza prévité pour nani pamba te ministre ya santé a présenté cette situation ana ipa na bato ya budget na bongo loko les ali volonté ya chef de l'état bango ba benga na français situation d'évidence. Le cause volonté à chef de l'État, alors basali misala nyonso nde to sali ba calcul tititi baloipo biso to koki kozwa mbongo songolo to pesa bino te po eza na kati ya mikanda te. Chef de l'État kaka ye motaza gara ya ba dépense nyonso lokola ye motatinda ki biso pe to sangani na réunion ya lelo to zongi pa na ye to monisa ye ayebisa biso to kozwa mosolo boye to pesa na bino. OK, tango ko loba bongo yo na kati yo te na se mo munga mukira muno. Tango ko loba kino ministre ya bino ya santé ministre titel na bino. Bino yo tu bosaka na musala oyo kuni na kati ya misolo to prime ya l'état ozate. Mais bon osala pour l'état bosala la population congolaise sur tout entière. Yango no moni motuna na za sengomi ko tuna ministre ya santé pamba te ba mbulo eleki tozalaki biso so na ba pharmacien na ba chirurgien dentiste ba futa biso lolenge moko mais kaka na suka mbula ajo matiseli bango atiki biso ifa ko tuna motuna mais yo matiseli ba oyo otiki ba opona nini ya mona ka ba infirmier kenda no hôpital na mama ye mokuta ba infirmier azo sala te. Est-ce que hôpital moko ezali zanga ba infirmier na kati
est-ce que putain mon que zanga ba nutritionniste ba administrateur gestionnaire est-ce que tango tout anaka boke na radiologie ba ki osala ba image wana est-ce que na laboratoire boke na gosala est-ce que yo que na INRB ana okuti ba laboratoire bazate mais ministre de la santé a dû ba pharmacien na ba chirurgien dentiste na ba médecin a futa ki ba mbuleleki mbula oyo tango yango wana monaki mokonzi ya mboka tango toketo monisie belema nyonso ba bengi na français manque ya équité bosembo ezangaki mokonzi ya biso ministre a titel pour que akamba biso lolenge mokonde mokonzi ya mboka somi ya mboka président de la république a lobité il faut pesa ngo misolo kwa pesa ki ba oyo ezaki juste pour na ko restaurer justice sociale na secteur santé au moniteur que mokonzi ya mboka c'est raison alors ba na ko déboulonner batute mais na ko déboulonner système au moni ba système oyo ko loba oyo et ko sala passe tant biso ko mona to ko mo ba moni biso to sala pour na peuple on a ko mona pasi obo ko benga na nzela ko ba nyama bile bo tama na ba jeep boko renier mais yo ka makabe ko bimawa ministre moko kaka wana na sima na ye na ba médecin na ba infirmier bande ko tout au basé à niveau santé mais tout la bilo ba ko lo bande ko ba ko lela à l'après ndeko ba bozine de ko sala accident ko kena mama yemo na ko soigner yo bozo ka suite bande ko so futama misi ba so futama te mais bango tu baza sincère ko sala musala moko au sala accident o ko belo za c'est malade ambulance koti ba continuer na ko yamba yo mutu ali boso ko yamba ko infirmier bien docteur tala bande ko ne ba ko lela merci na syndicat na bino ba tena bozina no premier à l'état te boza combien ah toza mama 5000 tozolanda 6000 bazwaka prime te donc 5000 donc 6000 personnes bazwaka te oyo ndeko ministre ya santé bosani sokotanga bosani wana nangina yeba mwa mukesi ya bosani bino ko tsembi na chaîne de dépenses à l'état sikoyo nanda ko consommer yango l'état congolais to ye moko individu te so totali na constitution ezali ye parce que bible balu na constitution mobeko likondi elobi que le ministre est le responsable de son département. Yé ministre Olilunga pour le moment tozo tanga ye parce que yé mota simbi bâton de commandement yé ne mota za responsable ya makambwana pamba te azo kamba bato mais azo kamba na lolenge mokote mbulo elekaki boni ya matisi bande ko mosusu atiki biso yango toza komonisa makambwana toza d'accord na chef de l'état d'ailleurs toza ko préciser na peuple congolais ete na sanja yite koleka to komela ki chef de l'état officiellement biso syndicat na biso to lobi ete na secteur santé bato bakosaka sous grève te minga kosa grève te pona nini ndeko to moni ete na ngonga ya grève ngongo toza kosa grève bande ko na biso pe baza kokufa motalinga ki abika kuti minga baza na hôpital te ou bien minga baza muke akufi ce sont nos frères et sœurs tozo réclamer droit na biso est-ce qu'il faut bakufa ka tout moment po biso tozo réclamer mboko na biso te eza malamu te raison ali koso to boya grève yango wana raison mi balé mokonzi mboka na discours na ye alobi ete to koti na état de droit mais na kati ya mibeko ya biso ya santé malade azana droit santé eza droit soki biso tokoti grève elingi oloba ete to violer droit ya malade wana eza malamu te toboya yango raison misato tomoni ete ngonga toza na grève serment oyo biso minganga tolapaka ndai wana toza korespecte yango te pamba te na kati ya serment autorisa biso te ete tosalaka bagrève ata so bafuti biso epesa autorisation wana te mpe na kati ya serment eboya te ke biso pe tosala grève donc serment etikala bongo etikala biso moko totala na kotalaka na bokuse tolobi me malade nde biso tosalaki mosita totangelaki classe mpo na peuple ata soki baministre ya santé na bandeko nyonso secrétaire général ya santé baza konyokola biso baza kokipe biso te bazomonisa biso pasi mais peuple na biso tosengeli tobatela bango nde oyoki ntango napesi message awa ke mokolo ya mardi mercredi jeudi biso nyonso tokozala na palais de la nation bandeko ya baprovince bakokende na ba gouverneur ya province ko exprimer kanda na bango mais na ba hôpitaux ba minganga bazali eza moto nyonso te minganga oso akotikala baza ko soigner ba malade po eza droit na bango baza bandeko na biso tolingi bango atako soki ministre la santé secrétaire général la santé baza ko kipe biso te ba bwaka biso mais to likiete toza ko likia toza na ko sukisa maete chef de l'état lokola sa komaki lokola lobaki akokokisa yango tokozwa misolo na biso OK donc na moni sekeza basala bien dio na secrétariat général de santé na ministre de santé nde basangeli bino batia bino mopanzi siko misolo na bino c'est bo vérifier parce que na Congo to mona makambo ebele lelo ba robela ke prime na bino bimite o mona mokolo mo lebo to kokende o kana document mo bimi
mbongo na bino ebimaka déjà lelo bokobeyela mbongo ebima te mais komona mikolo comme alobi ko bato biso document mbongo ebimaka prime ya basyndicat boye ya bato ya santé ya service boye ebima ndeko na est-ce que bovérifie mbongo na bino ebima te si lelo to ndenge nini yango wana ntango tolobi ete toke na présidence tokokende na présidence ayebisa biso asi mbongo parce que ye moto aza na liloba soki alobi ke wi napesaki autorisation ya mbongo ebima toke kuna na budget mwa bayiba biso wana ekozala te mpo toza na précision soki tozwi yano na présidence te maintenant nakoyebisa biso makambo eza koleka kuna yo moko yo oza journaliste professionnel oyebi secret makambo mbongo eza koleka tala lokwa makestion ya atelier balingi bamemela bato batele mbulo elekaki bamexe bavandisi bango 7 ezalaki au moins 10 jours non 2 semaines bamatisi bango mbongo mais bazwa baprofessionnel santé nyonso basala atelier ya 2 mois 60 jours mais ata yano moko te mais soki bayebisi yo mbongo ebima na télé wana okobanga okolwaki tokomi wapi eske Congo toza na nini mais ata yano moko te mais bavandisi basyndicaliste bakosi bango bakozwa perdième ti 2 mois eleki ti tokomi na baélection oyo tokomi na baélection wana ekoki tokotala na nsima te ndeko na nga na bandi ete tobandi na bandeko nyonso ete biso nyonso tosengeli kochange tosala kolandaka mobeko mpe kolanda vision ya chef de l'État biso semaine oyo na palais de la nation 7h à 17h à partir de mardi ti jeudi 7h à 17h jeudi on est un jour historique oyo tokobimisa ba professionnels de santé na esclavagisme professionnel trop c'est trop toza ko servir peuple toza na droit pe toza la paix satisfaire po toza na basi toza na bana toza na mibali toza na ba charge to bela kapé to sengeli pe toza mosolo kwa bandeko nyonso po biso nyonso centre na biso zaka malade soki aye infirmier akotobola etonga docteur akosala opération radiologue akosala examen nutrition akopesa eboye biso nyonso élément central na biso za malade esengeli bafuta biso lolenge moko to pona koloba même pona mobeko likondi mbala sima tokolobela yango mobeko likondi oyo bima loi numéro 18/035 il y a de 13 décembre 2018 oyo ko fixer principes fondamentaux ya organisation ya santé publique mobeko en article 48 elobi nini elobi totikalika na catégorie mibale na secteur santé catégorie ya ba oyo soignaka malade na catégorie ya ba oyo baza mosika na malade elingi oloba ete biso infirmier médecin nutritionniste biso nyonso za catégorie moko mais babengi biso professionnel de santé na bokuse toza kosenga koloba ete basalela biso bakamba biso bapesa biso misolo lokola bapesi bandeko mosusu dossier na biso ezwa décision na gouvernement tokoki kolinga ata moke te balobela makambo atelier mpo na dossier na biso mpo dossier na biso esi tosala bakalkile soki bamakambo ya mike ezali tokotala na bato ya budget eza na maboko ya ministre ya budget sur instruction ya chef de l'État ya le 6 mars 2019 tokozonga esu na atelier te poso oyo bayebisa biso soki budget atie misolo mpona biso upa nde tokoyeba soki batie te tokoyeba makambo nini tokosala ok ndeko totondi motondi mais tokotika bino boye tofi bandeko mpe moko mwa liloba moke ndenge bandeko makambo eleka na mboka na biso Congo ekosala biso pastor mona batata mikolo boye na bamama boye bazali bamère de famille bapère de famille bakokotika bino boye tobofandaka bosalaka mosala omona ndeko moko afandi wana asaka ta mosala eloko te yakomaka kaka azwaka mbongo na bino atiaka wana na libumu na ye papa message nyongo okopesa na bandeko tu bakolanda biso na makonzi ya mboka directeur de cabinet nene ngai yambaki bino tala caméra na biso bon okoki kobakisa kaka ke biso toza koreklame nde équité biso nyonso tofutama ndenge moko tokoki kovanda na mboka oyo bazala kozwa bamosusu bazala kozwa toza na elikake problème na biso ekozala résolu lokola directeur ya cabinet ya mokonzi ya mboka akomati deja mokanda tokendaki na réunion wana interministériel yango toza kosenga makambo wana ekokisaka. Ok papa. Oui, encore en français. Pas de problème. Merci. Nous sommes en train de réclamer, monsieur le journaliste, ce qu'on appelle la justice sociale. Tout simplement parce que nous avons constaté que
de ces deux catégories que le président a citées, les professionnels de santé, qui comprend tous les médecins, les administrateurs gestionnaires, les infirmiers, les laborantins, les chirurgiens, donc les pharmaciens, nous sommes tous de la même catégorie. Et l'autre catégorie, ce sont les administratifs. Baoui Baza, Moussika, la malade. Mais l'unique catégorie qui est privilégiée, c'est la catégorie médecin, au détriment des autres catégories. Mais nous nous posons la question pourquoi cette injustice. C'est ainsi que nous venons de la province. Les amis se sont cotisés pour que nous venions suivre les dossiers ici à Kinshasa. Et nous voulons rentrer avec un résultat qui va satisfaire les autres qui sont restés en province. Ok, maman. Parce que biso nyonso toza eloko moko. Biso tozo déclarer ba loi na biso. Tozo déclarer pour la mbongo na biso tozo nyokwama. Biso bato liboso tozo kene ko simba bato ya maladi ya ndenge na ndenge. Ba misusu baza maladi na bango ya mokono ya makambo ya mabe. Tozali ko s'exposer devant bango. Comment biso to ba ko répondre ba droit na biso te? Ba ko répondre ba droit na biso te ndenge ni. Biso na ba mena ba dentiste, ba médecin dentiste na ba pharmacie biso toza eloko moko. Comment biso to ko na sena bango bango ba likolo na biso. Toza na kanda makasi. Kanda makasi mokonza mboka déjà pesi biso déjà yano. Ala kisi biso déjà nzela ni to ko kende. Pona ni ba ministre ba ko kanga makambo na biso. Ba libérer makambo biso toza la pepe toza la ki même biso toza eloko moko. Mbongo biso toza posa mbongo na biso ezala ndenge moko na bato nyonso. Na bato nyonso to senga pona bata pro santé. Biso toza ndenge moko na ba pharmacien na ba dentiste. Pona ba kanga biso mbongo na biso. Ça passe mingi to nyo comme na ko tanga ba classe na tant to super mon ça faut to ça mon ça to s'appelle foot nango. Ok, maman. Oui. Merci ngala koloba boye. Pour la chef de l'État, ameka kutala neti alobaki a un système à déboulonnage, à déboulonner. En tout cas, nous souffrons surtout biso bato à province. Ce qui na koloba ngamoko na zana ba exemple pour la province na biso à Tchopo. En tout cas, biso ba autre personne, pour benga ka biso autre. Ce qui va ni na santé, les médecins et les autres. Biso ba les autres, en tout cas nous souffrons. Donc ce qui moment ni le santé ils ont allé bien parce que ba minganga ba laboratoire ba koma miyibi pona nini bazozala payé favorablement et comme ka localement ce qui peut-être me ko saka moi 10 francs de ba kopesa bino 100 francs na suka ya sanza oh ba mosusu bazozua bazui pesusu ya local et puis dikolo c'est comme si kozala autre personnel la santé za malédiction to kolobate. Et ça parce que les médecins de besoin les devant. Le ministère de la Santé nationale, le médecin d'Azali. Ce qui est le secrétariat général, médecin d'Azali. Au qui est la division de santé, médecin qui a chapeauté, médecin chef de zone. Directeur de cabinet, et puis ceux qui peuvent qu'il y a hôpital, médecin directeur à l'hôpital. Aux hommes qui ont autre, on a tout en état licencié, tous appels compétents, tous qui ont les locaux, bâti à biso pembeni, d'être souffrir. Or, les médecins pour la bango, ils tirent les draps de leur côté. Ayabi qui n'a koki kobi ma médecin chef de zone, na koki kobi ma chef de division, koki kobi ma ministre. Tant que matisi côté na bango, ya personne se retrouver kuna babosani biso. Sirse mokonzi ya mboka atale la biso parce que ba médecin oyo bazali wana neti makambo ya ba médecin eza déjà décanté balingi so côté la makambo ya mususu te po bango moko bazali ba médecin. En tout cas biso bato ya province ya Tchopo toza konyokwa mamingi surtout population peut éco-souffrir ce qui biso toza bien rémunéré te. Ok, merci de tenir votre tondi. Bandeko boyoki ndenge bandeko bakoloba tolandi biso nyonso matoye kofungama koyoka directeur de cabinet ya mbeki bandeko yo infirmier bandeko nyonso boyi batengi bakombo wana bayambaki bango basololaki mpona prime na bango mais prime eza wapi makambo ya médecin bosi déjà solution bango mpe baza ndenge moko lokola toza na bohôpital tokendaka na butawa oyo eza Kinshasa bamédecin ebele balalaka na bohôpital te oyo tokobengaka badocteur bainfirmier oyo nde bazalaka wana 24 heures sur 24 heures bamonaka place na bohôpital nyonso eza na Kinshasa awa oyo akotia temba tombola mosapi bandeko komona basala na plateau na biso bango nde basimba hôpital eza na makasi bawana mosusu oyo aye kaka basaka na ba aire misusu 2 heures du temps bapesi prime na akei eplace mosusu me bandeko oyo bazalaka sincere ozalaka na place moko ntango so dira vine ye mobima azalaka na place moko wana bandeko toyokaka mpe mawa ministre ya santé ezala na motema bopapa bana baleli oza papa ti bana mosusu mpe bango yeyo baleli na comportement eza malamu te tosengi lobi
caméra na biso peut quitter la ministère de la santé et mon bandeko na ministre na secrétariat général de la santé boya bana pesa na bambote maboko pour mina bino yango yo ezala malamu tika ete kimi ya nzambe ezala mabote na bino tokute moko malobi